Saratola TV, la chaîne qui assure, Lobby Air baké sala Suzy Bantu baké kwa mbome lobby. Je pense pas que bato bazo sala ba émission basenga ki na médecin ya Suzy Bantu a sala autopsie pour apesa bango résultat ya poison au bango bazo koluka. Saratola Suzy Bantu akufaki na maladie ya motema anyokwa minango parce que azaki na bombanda na bandeko na ye ba comédien. Saratola kota e comment ndeko na biso mwasi ayaki kobima era bima ki na ye a se rétablir na ye pe azongela ki pe ba activité na ye na kanisi eza na 2-3 tournages mo a utaki ko sala il y a pas longtemps, mais au moins elle avait toujours moi paie maman et même lorsque elle parlait ceux qui bozo sur la Suzy, tu sens que moi paie ma ezali. Saratola Maman Thérèse akoya matanga te parce que bana lemba bazoka na maman Thérèse soyez matanga abotole mobali na chérie, mais c'est faux, archi faux. Saratola na côté li mwana na sacrifier yaya et yaya a monique oh ndenge ni maman oyo azaki censé ya kokote la biso mibale mais azuka part dada pe abotola Suzy Bantu mobali na eza makama mobali eza makamba il paraît tout yoka wana tout ça eza makama ya mwana mobali ozaki mobali ya Suzy Bantu dada abeti Suzy Bantu mosindo yango Suzy Bantu ayina ki mama top koma yo mama top camarade nanga to ndeko nanga oyebi ke o aza mobali nanga mu permettre mwana na akoma kobimana. Saratola TV, la chaîne qui assure. Koyeba musala esala kelengi bondi melangayi esengeli koyeba ke na occasion ya 4e édition trophée mwasi ya talo organisé par ONGD SD magistral et sika wapi la journaliste influenceuse et femme entrepreneur congolaise Saratola azwaki bongo diplôme d'excellence. Kasi botu nanga zalaki pona nini pona ba émission kitoko oyo asalaka na ko respecter déontologie éthique kaka ndenge zalaka notamment émission histoire vraie pe lisusu émission parlant du business. Kasi tango azwaki trophée oyo Saratola a dédié ki yango na basi nyonso ya Congo. Nazalaki sélectionné lokola mwasi ya talo na média en ligne. Je suis la seule chroniqueuse oyo va remettre là ba mérite na trophée. Donc ça montre que même si on est dans le bêtise, même si on est dans les clashs, même si on est dans le buzz, mais il faut tous la rappeler un côté positif na biso moko oyo peut-être ekoki ko sunga yo lobito ekoki ko faire représenter quelque part au vandana ba grande personne avec les grandes dames de na vanda ile donc bokanisi esili tiens lokola azalaka na fondation ezali ko porter kombo na ye Saratola mokolo dimanche 25 décembre 2022 akendaki bongo ko fêter Noël na ba orphelin oyo bazalaka bongo na orphelinat amema situé na quartier 7 de commune ya Njili esika wapi mama ya bolingo ya motema malamu Saratola abinaki aliaki pe apasaki ba moma kitoko elongo na bana oyo ba parents na bango batika bokili ya se kasi muta kopesa bango affection azalaka te basepeli ko fêter na mama ambiance ezalaki ya kosakana te kasi bobosana te ke année passée Saratola elongo na fondation na mobimba babimisaka bongo quelques mama na ba hôpitaux nyonso wana na susi kaka ya kosunga pe kosalisa Saratola walai ndimelanga ke oza ya nzambe mapamoli na nzela na yo basi ya boye nde Kongo za na ngoposa pour na développement ke yo oui. Compte 40 ezali titre nzembo oyo artiste musicien Diego Milito auti kobimisa kasi kokamwa ayembi yango na Saratola oyo nanu ayemba te yoke loko yo arc-en-ciel lelo bimi po ekanga mvula elembo nini sheri na ngai otie na motema
Chiswaka Patrick nazolela tous les jours. Papa Samuel ya maman Madolelo na Germanie. Tala, bon consommer déjà compte 40 pour et ça déjà disponible na marché de disques et na ba plateforme nyonso boyoka po et ça na ba kunga danger et ça na clip ya qualité musala et salemi kitoko. Ah Diego Milito bayemba kande boye po o la kisi expérience ndenge o yembisi saratola oyo nanu atika koyemba te mais abimisi so ya qualité pe respecter ba note vocale kaka ndenge zalaka. Ah keyo oui 40 client nanga seyo oka fournisseur quarantaine nanga seyo les clous et les marteaux chapelle na bamoupe chrétien repenti confession gina c'est bolingwa amatu Patrick Chiswaka. Bienvenue na émission na bino Zip Zap, émission Oyo et Memela Rabino ba information pe ba actualité Oyo ezako le kananambo kanabiso partout dans le monde pe na communauté congolaise. En tout cas bandeko tozana pasi kake beti lisusu na ngambu ya bandeko na biso ba comédien Suzy Bantu. Que son âme repose en paix. En tout cas, mes condoléances déjà dans la famille artistique nae Mobimba, mes condoléances dans la famille biologique nae, entourage nae, ba camarade nae. En tout cas, molimo nae epe manakimia me molimo ya Suzy Bantu ekope manakimia te poete ba émission ezali ko salama makambo ba secret ba vérité ezako bima se ko bima tout autour na makambo etali liwa ya Suzy Bantu. Il paraît Suzy Bantu akufina poison, il paraît Suzy Bantu akufina maladie ya motema, il paraît bawelela ki mobali na mama na biso Teresia na mama top. Liwa ya Suzy Bantu ekomi na maboko ya batu ndenge nini batu musu balobi abotaki ba musu balobi abotaki te na émission na biso lelo tokosala analyse na Tadi Ngalapa o azali moko parmi ba master ya Suzy Bantu ameka un peu ko éclaircir biso poto mona ki epe kuna na matanga azalaki penza na contact ya famille ya Suzy Bantu peut-être grâce na ye tokozwa ba éclaircissement ya makambo ebele toza ko se poser ba question. Il paraît Azalaki moi aussi un musicien et héritier. Bonjour Tadi Ngalapa. Bonjour Maman Saratola. Bonne santé. Ouais, santé ça va. Nous avons la grâce, tout ça évolue bien. Mes condoléances hein. Oui merci, merci mes condoléances, merci beaucoup ma chère. Nous autres appelons ma capacité mais on n'a pas le choix. Elle est partie pour nous les autres la vie continue. Toujours les laïcs n'ont pas formé nyonso, n'a pas ndenge nyonso, mais musala et sengi qu'il faut tout répondre na ba exigence mususu au musala les senga biso mama Sarah. Merci Tadi Ngalapa, j'en profite ya rope sambote na tata po FAP4 ma grande sœur chérie le big manager et un grand merci na ba sponsor na biso Madjabou Gospel balobi deuxième édition arrive avec force. Donc Torozalawana pour na ko poussa lisusu label kitoko boye label l'équipe label nyonso na Afrique pour l'instant tozara na Madjabou Gospel. Alors un grand merci pena à l'honorable Jenny Beta industriel moi c'est à Pembe na Pesiombote président Charles Tamboué. Un grand merci à toi maman Gina Amatou Motema ya papa Aaron Amatou le prince de Dubaï na Pesiombote. Pourquoi pas na Moni Bongo Amelia Mweba la privado ya Orlando Domingos bambote na yo bambote na batunions tout hein ba meilleur fan du monde président bébé la présidente maman Nathalie. En tout cas un grand merci na yo, un grand merci na nani mutu no komone Angelos Karwan. Mais Angelos Karwan wana Tadi toi une émission mawa na pesi ombote bambote na les Kanou Sarah Abwele c'est la Kike la Rose Bonga papa il dit MK pourquoi pas na Edwige Kala la Pamela Kabea oui tout seul ya bambemba la fille à papa maman Makiala Kumba et pourquoi pas na Fatou du Conti. Un grand merci Nadalia Onyema Debo Bouchab officiel merci Nayo. En tout cas merci Tadi osa trop abattu hein bozaina moi ba relation ya makasina Suzy Bantu. Ouais, en tout cas personnellement je connaissais Suzy Bantu parce que Azali Sousouté. Oui. Azaki Moutou on partageait beaucoup de choses ensemble.
et amuto pena tolia naye tomela naye on a profité il y a ba conseil belé. Suzy Bantu était une femme, on a fité une femme où si vous avez des problèmes, quand vous arrivez et pas Suzy, vous avez solution. Suzy m'a aidé na ba conseil belé. Quand j'étais en Chine, j'avais connu un petit souci à l'époque. Suzy Bantu était la première personne qui a apporté mes forces sur tout le plan. En tout cas, je garde tellement de bons souvenirs pour Suzy Bantu ou son abandio lobango awa et cause wabiso émission mobimba autour ba question mususuté. Donc vraiment c'est une personne où on s'est partagé, on partageait, on s'est parlé. Même tout dernièrement, elle m'a appelé pour me dire na sombele jus. Mais elle a calculé les temps où à 50 ans sombele jus na temps koufi et ça lit même pas une semaine. Donc ça veut dire que elle était déjà à l'hôpital elle a zosenganga jiwana mais malheureusement nazoa ki moyen ya ko memela e jina été elle est partie. Donc voilà, c'est un peu ça ce que je peux te répondre. Liwa ya Suzy Bantu ezolobisa communauté ezolobisa bandeko na biso ba youtubeur, il paraît à koufi na poison. Tadi ngalapa oza premièrement voisin à Suzy Bantu, oyebi moi famille, oyebi quartier. Est-ce que c'est vrai Suzy Bantu a koufi na poison? Merci beaucoup Maman Sarah pour la question. En tout cas, je dois essayer un peu d'éclaircir Bilo Misusu. L'internet, l'utilisation il y a outils oyo la communauté nabiso to utiliser angoka rien que pour abuser, rien que pour na koluka ko bebisa image à mutu. Poison le lot, les gens babazaka na courage mon boya kolobake mutwana akufi na poison. Mais lobby herba ke ça la Suzy Bantu baké kwa mbomé lobby. Je pense pas que bateau bazo sala ba émission ba senga ki na médecin ya Suzy Bantu ça la autopsie pour appeler ça bango résultat ya poison au bango bazo koluka. C'est une façon juste ya koluka ko bepsa image ya moui. Et nous là, nous sommes de personnes où nous avons vécu avec cette dame. En tout cas, je ne permettrai pas qu'on puisse salir et cracher la mémoire de Suzy Bantu, celle qui était une bonne personne pour nous. Et ça le kuta Sarah. OK. Makama poison et ça le kuta. Nazo mona bande ko ebele bazo koloba été azo poison, alia poison na kinga kati patati patata makambo ebele belé c'est faux, archi faux. Suzy était souffrante. Suzy était malade, Suzy abela les années où tu koleka Suzy à kota même hôpital na HJ on ce que moi je dis biso ba yaye to yebaka ouais na ba collègue na epé belé ba yebaka même utilidon qui yebaka te pourquoi parce que Suzy c'est une femme oyo azalaki beaucoup plus réservée abandaki ko s'afficher na makambo et belé te abandaki pe ko lingate que sa vie privée ezala étalée abela ka maman akota comment Suzy akota comment elle allait mourir. Er abimaka, j'étais parmi ba 5 bateaux au Petokenda Kotalae. Toké to sololi, elle m'a dit ça en face, elle t'a dit je vu la mort. Ngana moni ndenge moto akufaka. Mais les bons dieux wana abiki singa na koma. Dorénavant na komi Suzy de Jésus. Tadi ngala pa koma ki Suzy de Jésus a outolo banabiso confirmer na précision nyonso que maman Suzy Bantu atikali kokufa na maladie à poison te. Mais maladie au Suzy Bantu akufi apparemment jusque tisikoyo batu ba koyeba ngona média te voilà pourquoi batu ba ko tâtonner. Mais na ba information mususu eza ko loba mababe lobby bazoloba ete Suzy Bantu akufaki na maladie à motema anyokwa minango parce que azaki na bombanda na bandeko na ye ba comédien tokoma na point ya bombanda. Sarah, tu sais aujourd'hui lorsqu'une personne ne plus akufi simanaye makamdo ke botama kaka na makambo lokuta na makambo solo na okutu mutwana ayebaki na été ekobima. Mais biso ba etozalaki na Suzy, je dirais na bandeko nyonso bazolanda biso que Suzy était une bonne personne. Nakansi ba epena ba liaki na Suzy ba fanda ki na Suzy so zumoko na plateau so ki ayepso que non Suzy était même ata libanda caméra ayepso que non Suzy était une mauvaise personne pour nanga c'est que azalaki na ba intention mabe Suzy il faut qu'on se le dise na ba vidéo onyo so ezoleka
même jour où yonanga tozaki et pas ya basozi même ses sœurs bazolela bazolobanini onyo kwa mingi na maladie nini onyo kwa mingi obeli mingi obanaki ko vivre kaka na bakisi mais ndeko tadi mais laisse-moi finir OK Suzy abanaki kobela maladie ya motema tozongika na maloba ngo ezoloba maladie sociaux c'est normal et ya kanango c'est une maladie comme toute autre maladie ya mokili nga moi je connais une maman bon maman té grand-mère moko akufa na poto. Je salue sa famille nakanisi bako reconnaître yango. C'était une servante de Dieu. Maman wana amela na vie na ye amela masanga te, amela diamba te, amela whisky te. Mais maman na maladie eya ko bomaye eza ba poumon eya ko toboka ye. Pour moi, suite à ba problème estomac. S'il vous plaît, batu ebele ba yebiete ba maladie ona ezwaka batu oyo ba melaka mingi bilo kwa makasi ba problème ba nini ba estomac etoboli ende ememie na liwa mais maman wana akufa na état na ye elle a des enfants oyo azalaka kimia banane même baka moi donc ça veut dire que maladie elle ekotaka na nzoto motu et ponaka te que non lokola nazolingana kota na nzoto atadi na simba ye na makolo te fona ke simba ka na loboko non c'est une maladie ma très chère Suzy souffrait il y a maladie on a des motos et kotisa ye même hôpital motema na et kotisa ye au hôpital et kotisa ye comment ne konabiso moi si ayaki kobima abima ki na ye a se rétablir na ye pe azongela ki pe ba activité na ye na kanisi eza na 2-3 tournage à Outaki Kosala il y a pas longtemps mais au moins elle avait toujours moi paie maman et même lorsque elle parlait ceux qui bozo sur la Suzy tu sens que moi paie ma Ezali mais elle était là et tout voilà donc tout ce que les gens racontent parce que Zalaki qui bombanda dès qui bombanda wana et memi malade wana ya oui apparemment ouais non, apparemment bandeko balobi était a comment ikobe la maladie à motema polikamba bolingo ezali kama ntima likama motema tanga moni mama Teresia alongi mobali babotolier mobali tour aliboseza ki mama top tour ami balé mama Teresia tanga botolier mobali na ya musicien nde sika passe ya motema wana choc wana ko banda te memi ndeko c'est faux archi faux ça ce sont de bêtises Sarah bah ça bon mandaté bah à ce que moi je connais pas la vie privée de Suzy Bantu en tout cas na koko tanakati kunate mais au moins na onga na ebi ezali faux archi faux que c'est à cause ya maman Teresia ou maman Top nde maman na biso Suzy ayaki kozwa maladie o donc kazala kinango. Je vais vous expliquer maintenant le problème de maman Top et celui de maman Teresia. Maman Teresia akoya matanga te parce que bana lemba bazoka na maman Teresia soyez matanga abotole mobali na gérer mais c'est faux archi faux. Je vous informe aujourd'hui que maman Teresia azalaki na matanga donc atikela égérie non batikala welela na ye mobali te waneza makambo ya balabala eza lokola yonanga Sarah moko lelo kutu yonanga to discuter na téléphone oui ou non oui to soit na pas ouais moi pe na nzela boyenga na lobido loko mode se pélicio te ou bien yo lobido loko mode se pelsinga te to ke na biso moi distance na sa kanda wana pe na koleka na télé j'ai dit en tout cas vraiment ngana Sarah vena et si mbali souté parce que nazaki peut-être soki mutu okomi place ngo avant kutu soki muta komi tolanda Suzy Bantu azoloba so eza na batu oyo akoki kolimbisa te na sena moyo eza Teresia eza mama Top na logique à vie lelo so itozo vivre na vie batu po batikala na rando ya makasi ya libele za mwasi na mbongo bawela mbongo ou bien bawela mobali. Il se murmure aussi que bawela musicien et héritier. Alors awa yozolo bake baswana kikaka mais est-ce que makambo batu pe ba robimisa koto ba les ont dit et ça vrai té Sarah, je n'ai pas dit kaka ke baswana kikaka non. Dans une famille
tokoki kozala pe incompréhension mo donc salemi pour na respect nanga je me retire yo ebi ba frère rebelle ba sœur rebelle na ba o bana poto na ba o do ba baza awa on se parlait très bien mais pour na respect nanga lokola le respect s'impose na imposa de respect na tia ba limite na tikala nanga mengai de son vivant na tikala mo na place au souzi a soigner na mama Thérèse te pour na mobali na tikala mo na ngote na côté ya mama top na maman Souzi batika longole la mobilité ce sont deux personnes oyo bazali informées. Maman Top et Souzi c'était les problèmes ya Dada la fille de Maman Top Dada. OK. La fille de Maman Top atikala kozwa problème na maman Souzi teke ba weli mobali non c'était les problèmes de la fille de Maman Top qui est Dada. C'est-à-dire, Maman Top a ça la émission avec Ndeko Yves, que je salue en passant, le directeur des infos, a manifesté mécontentement par rapport à comportement il y a maman il y a maman Souzi que son âme repose en paix vis-à-vis de sa fille Dada. Et c'est là que Petnanga Mouya Maman Souzi et ça là est bien s'il vous plaît, nous ne pouvons pas passer donc à la télé pour nous étaler ma vie privée à Bad. Mais yango ngana mais yemo Dada yaki nango de comment il sauve vie privée non mais déjà ce qui bango bayaki na yango et comment qui vie privée mais pour nanga pour na mémoire ya Souzi Bantu je dois protéger mais apparemment potopoto ezara mama mibali non potopoto ezara makambo ya mibali te ezali ba réalité OK non leki na mwana leki na yaya bazo potana nga mama na ye na koteli kaka na koteli mwana na sacrifier yaya et yaya amoni ke oh ndenge ni mama oyo azaki censé ya kokotela biso mibale mais azuka part Dada pe abotola Souzi Bantu mobali na eza makama mobali eza makamba il paraît tozoyoka wana tout ça eza makamba mobali ozaki mobali ya Souzi Bantu Dada abeti Souzi Bantu mosindo yango Souzi Bantu ayina ki Mama Top koma yo Mama Top camarade nanga to ndeko nanga oyebi ke o aza mobali nanga mu permettre mwana na koma kobima déjà au départ déjà il faut choquer na maramba bolingo peut-être au départ déjà vous devez comprendre que Dada c'est une grande fille, une grande dame, elle a déjà ses deux enfants, nièce nanga, na neve nanga. Je pense pas que aujourd'hui si Dada a besoin à s'engager dans la relation, il faut à tout na maman na biso Maman Top, non. Et puis c'était makambo peut-être elle et Salemaka Maman Top azala na penakinte. Mais maman est ozwaka par moi non mais azwaka par ya mwana te mais elle avait essayé ya koluka moye ya ko expliquer que eloko wana ezali malamu te. Mais après ça, babungisa na bango. Après ça, babungisa na bango. Pourquoi est-ce que Dada les kana on a télévision? Dada atikalo les kana ngo pe na télévision te mutu aleka na mutu alobaka na émission c'était Maman Top. Mais Dada atikalo lobela ngo te. Monique, quelque part t'as dit tozo salaka analyse mais bande kuna biso ya ba comédien bubongisa tamboleli et puis non oui mais la minute to ana dossier o ezaki ndeko comédienne mutakufi voilà pourquoi to lo ba ndeko ba comédien faut ba bongisa tamboleli na bango et puis ba yeba pe vie privée parce que Maman Top sera yara na ngona médiaté internet lelo linge lo ba n'importe quoi sur bango te ce qui peut Souzi à qui révéler batute que Maman Top na Thérèse ba solara leona ba solara na vite mais les autres beta ma solo Thérèse ya ta koti ba miniature te quelque part faut ba ko gérer langage na ba problème na bango et soukaka moni auto peut exemple mon to soit na téléphone mais ça finit juste et ça finit donc tant muto comme ya de ko trahir to ko loba mabe ande kono na média yebara demain ou après demain ça va vous rattraper so ba problème et surtout ce sont des personnes publiques c'est ça que moi aussi je voulais vraiment koloba yango omoni même si Sarah na sakandango ya ndenge nini soki bateli yo caméra si tu sens que ozana kanda ba koloba noté parce que aujourd'hui bien que c'est que bande konabiso ya mitema mabe parce que là je vois des prophètes au balobaki ba kolamsa Souzi des prophètes au boye ceux qui appellent à gauche à droite
tout ce que Batouana Bazo Koloba, c'est parce que hier, Tofongola qui porte Mokoboe, pour n'a copier sa Batou Mokoboe Maloba. Nous devons faire très attention. Le micro que Tochaka Batuna, Obiso Tolobaka, Ezalaka Mbeli, Yami Noumé Balé, Okoki Kobomayo, et Koki Pekope Sayovi. Bae oyo batikali nabomoyi. En tout cas, Nzambe asimba mitema na bino ke to contrôle ka langage na biso to ebaka nini o tozoloba. Moi ce qui me fait plaisir o ezo salanga esengo. Après avoir souzi Kobima na hôpital, elle avait réparé avec tout le monde. Elle avait réparé avec tout le monde. Et à la maman top. Et à la maman Thérésia. Et à le moutou. C'est quoi le problème à maman Thérésia? Oui, si bisoté maman top au moins expliquer biso dada et tout. Malgré batouba ko lobake, et à maman mobile PKK. Parce que maman top ils aient pas mis. Il y a maman Thérésia vie professionnelle na bango. Yo ebi que aujourd'hui les comédiens na o etali peut-être rôle moko boy oye fallait à ça là à moni mutumo bodo asali akokipe et kokipe ko sala mwandeng ngemoko boy. Aujourd'hui awa yo to ko mona bato air baba kendaki Dubai na mama Olive mabanga banaki bwakela nani Belleville o ba misusu baloba kete babwaki sié bazui mama sila bationa pour mama sila abana siko ko sala la liste. Donc tout est possible aujourd'hui. On peut imaginer quelque chose mon boya lokuta bazui pe makolona maboko ba pesi yango et zupe forme et comme pe lokola mutu e bandi kotambola. Mais c'est un comportement très bizarre, surtout il y a communauté na biso. Voilà, c'est ça. En tout cas, merci Tadi Tozo chité vers la fin de cette émission. Souci banto atikaki amwana abota Mobali Sarah. J'ai le respect des Souzi. Et ça parmi biographie nazo kendaka wana tous les jours, presque tous les jours tazala wana. Naza pe na chaîne au bicolonio so don eza na baisse. Na ba frère na ba sœur bazo ya wana peut-être sous na check caméra na kozo même ata moi 2-3 vues. Mais naza même ata na courage ya ko filmer TR na naza wana. Naza même ata na courage ya ko sala émission T. En tout cas pour na o Italie Souzi abota ki atiki mwana atiki mobali ou quoi, je suis pas mieux placé. Babi parati ki mwana te mais quand même kolobake mwana za ou pas ils insultent. En tout cas, c'est sa vie privée. Moutolelo, bisonyo to salema te kaka kenonde to zaboye, il faut kaka nabotaka lelo natika mwana lobby ou bien toye bagate kende na zaboye lokola ngai na naboti te na na balite mais nazo senga te nzambe abomanga lelo pona tika do mwana te. Non, donc elle avait ses ambitions, elle avait ses projets. Souzi était une personne qui abanaki nanu kolinga batu mingi et puis abanaki pe komilinga mingi. Azala qui n'a respect nan yakibomutu lokola mwasi. Souci ne pouvait pas donner naissance comme ça kaboué parce que ndenge ba ser misusu bazwaka courage wana à cause d'un euro 3 euros t-shirt mo bojo mo bozo azu aye apesi mwana asundo lié na mwana ndenge tozomona ba comédienne et belé awa baza na bana oyo baza na batata te. Souzi était une personne qui se respectait, qui ne voulait pas en fait qu'elle soit citée parmi bae oyo bazali la batubana eza circonstance eza raison te. Il y a que mon tout poids bota, il faut qu'à ce qui basta. Mais avant ce que et comme na osundolate, il faut ozwande zeminete. Alors pour nous zemi, il faut chercher il y a zemi avec une personne responsable. C'est le deuxième sujet où on a to sala yango to sala ki do jour wana. Lorsque tu n'arrives pas à comprendre le milieu oyozanango et qu'on permette yope osala choix ya malamu na ndenge esengelité. Au départ, Souzi c'était une belle femme, il faut qu'on se le dise. Dans Toloba, Souzi a balité à beauté malgré son âge. Elle était déjà donc au départ une belle femme où elle avait des capacités âgée de plus de 40 d'âge. Oyo ke e banaki ko permettre ya sala ba n'importe quoi te peut-être azala ki na ba processus ya libala na ya kotananda kune ya libala asala bana na ye na voix normale. Tout ce que les gens racontent dans ngo ba pasteur Babi a plus de 45 ans d'âge. Anna abota na âge ni
Voilà, donc et pas Nzambe trop tard et Zalakate. Nous avons des témoignages. Et pas commis trop tard parce qu'il n'est plus. Non, mais et commis trop tard tes missions na yé on Nzambe atindela ki na mokili. C'est le destin, Sarah. Si le bon Dieu a tiaki keno Suzy Bantu a Robotama a Koli a Koufi a tiki mwana te a tiki ndakute a tiki mbongote, c'est le bon Dieu. C'est le bon Dieu. Non, moi je peux pas nalobi le destin. Nzambe moto atrasaka. Kendenge natindi tadi na se mokili azoke ne kofanda ndenge tadi azoke no fanda natikeli mikolo autant na mikolo wana autant makambo tadi akosala eza oyo forcing te maman ata au forcer ceux qui ezali volonté ya Nzambe te ekokisama te. Même aujourd'hui comme nous parlons maintenant là pour na Suzy, elle ne plus, c'est parce que le bon Dieu avait voulu. Merci beaucoup Tadingala par présence ya président Elombe na matanga ya ndeko Suzy Bantu oyo tomona na mte na éviter ce que salama déjà que président Elombe mutakufika lelo paketi akiti na matanga azupe kiti avandi apparemment Suzy Bantu azaki aimé na ba comédien nyos ikondi tomoni lobisu présence asila bisalu en tout cas ba président Bodo ba tout bazalaki wana vraiment à jour et na éviter relation nini Suzy Bantu azaki nango envers ma collègue naï. Mais ça prouve suffisamment comment Suzy était une femme et non une fille. Et ça prouve que suffisamment... Voilà, donc elle était comme ça. Et l'ingi kolakisa engagement ya Suzy Bantu oyo azalaki nango face à vis-à-vis ya bandeko naye ya musalana. Et ce qui est ok na matanga c'est là où tu vas comprendre que non, des têtes bien faites ya musala o ya théâtre. Ba grand nom wana nyonso nde okomona bango bazo fanana bazo lela. Biso toza placement to kutana kana groupe auto banda ko kutana avec madame Suzy que Nzambe don limbisa. Place wana ekomi ce qui met à atindi message à liboso Popol Mopasula ya atindi X kuna atindi gérer atindi Hermob tomona le biso moko to bandiko lelaka dans les vies. Gérer à mobile naï. Te gérer matondo. Sarah. Voilà, c'était en tout cas c'était une personne na théâtre to kozwa lisusu mutu moko ya bongo te lokwa. Non, ngamo mba liboso na assisté na ba matanga. Déjà na moni batu tout. Et puis pour ton batu ba continuer koya. Et puis pour ton information, na ba nungu tozo koyoka. Si tu regardes ça, peut-être au sommet il y a makambo oyo, tu verras peut-être le président Elombe kozala na comité, il y a organisation, il y a obsèque, il y a Suzy. Makambo o papa wana akotakate parce que ayebi buzo bani nezalaka na makambo oyo. Ayebi image à tout un chacun. Moni ndenge tozalaka wana Sarah. Eza lokola ndenge tokendaki na majabu, toke conférence de presse, mais toke na conférence de presse. Batunyo so bazwa ki mbongo ndenge moko ta. Ouais, c'est zala bon. Donc voilà, eza pe ndenge moko na musala ya théâtre. Biso nyonso, bango nyonso basala ka théâtre, mais chaque mutu azana ndenge batu bazula kaye. Et Suzy était mutu moko boye na théâtre to ko zoyer li susute na monaka babiloko Suzy azalaki nango mutu ay ko copier c'est trop dur mais mutu azana ngo li susu eza lokola Belvikandi. Elle a l'esprit ya ko sangisa mutu ndeti ngambele na fatuka yembe o mbeleti le lope to lobana terre fatuka fatu o moko. Mais combien de fois au Suzy pena à kozwa azunga azufatu en ligne a chebino en ligne a bandi ko gange la bino lokola do bana miki. Mais à cause il y avait une compréhension moko boye na ba masana nga ba semi ba réel ba Herman Kasongo oyo Suzy abano tia biso place moko ya toza bana moko photo salabwe. Elle était motivée et puis elle était toujours la première personne sur la liste de ceux qui cotisation ya matanga ou bien ya mariage yango ozomona liwana ye elle basali ba groupe pour na koloba été il faut qu'on paie sa mbongo ya cotisation ya matanga Suzy Sarah Fozala na ba groupe wana pour mona combien batu baza motivé. Merci beaucoup Tadingala par question moi soukara ya curiosité. Yoza kana ba question ya curiosité. Toloba ke na monde théâtral ba pona rabibembe ya ko assister.
parce que lelo est aussi sur la bouée. Kokodio Kopé que son âme repose en paix, mais apparemment il est rejeté jusque là. Dans un message T, il y a une bande qu'on a biso ba comédien, on peut te moni bangote, ba atterrir na famille il y a Koko Dioko. Non, babata la kabilongité. Il faut savoir que maman Suzy a koufaki avant papa Koko Dioko a koufa. Preuve, je m'excuse. Herba Memi et Bembe, il y a papa Koko Dioko na morgue. Il y avait des comédiens qui étaient partis là-bas. Nanda kuna épée ba comédien bazo kende. Il y a des groupes aussi Oyo et Salemi, je peux parce que je suis pas permis ya kozwa capture, il y a groupe, il y a kochango awa. Ozo mona ke groupe wana ba tie cotation ya Suzy Bantu et puis il y a Koko Dioko. Ba tie bango mibale. So tie mbongo pona Suzy, olukipe o tie mbongo pona Koko Dioko. Donc c'est-à-dire que bakabolité bango nyonso baza batu, bango nyonso bazali batu, mais Sarah, il faut comprendre affection oyo, il faut qu'on se le dise, batu belé baza nango pona Suzy et ça oyo baza nango pona Koko Dioko côté. Mais Eli kolobate que non, on a négligé Koko Dioko, non, c'est faux, archi faux. Ceux qui disent ça maman, bazali batu o bazo ya kana discours ya kokabola. Bana discours ya kosangisate, bana discours ya kokabola. Voilà pourquoi il faut baya kana message oyo. Ba insensé ya communauté o babalingaka makambo mabe ba s'accrocher derrière ça tel qu'il y a une fille bon moko ya ba concert na biso nzambe asala bango grâce ba koma ko fanda na bamboka ya ba paya. Il y a des choses au bazo koloba wana, c'est grave. C'est grave maman, c'est grave, c'est grave. Biso nyoso to kufa Sarah. Ouais. Binga moko lobby toke to fandina fatu boy, to fandina fatu et pas ya ba Suzy nga fatu na maman via. To beta masolo et fatu alobi yaya, je vis momi babimisi po ba mbomeye. T'as dit tout ça la fierté, tout ça n'est l'autre côté. Tout ça est l'autre côté. Maman biso nyoso, nous allons passer par là. Liwa ya muninga na yo eza la façon ya yo ya komela champagne ya ko la fête ya ko créer ba émission ya ko luka koloba lokuta te parce que bino mokoti herbo ya ka ko bimisaka ba vérité o ya batu ba kufaka vous même là chez vous dans vos maisons na ba famille na bino na ba foyer na bino na banzoto na bino moko vous avez des problèmes graves. Des problèmes sérieux oyo boko kwa kozula ngo solution te mais erkado monique moto akangi miso akokoka suko se défendre te laisse-moi en profiter parce que derrière moi naza na ba insensé moko boy ba landanga ba ko banda ko benga ba bano loba lokuta non yaya le panier sur qui encore et si longtemps que mokili ezaboué toko bandaka ko kufa ngana ko kufa yo ko kufa ya ko kufa ye kuna pe akokufa mais bo bongsa nanu ba vie na bino bo bongsa nanu ba conduite na bino bo bongsa pe nanu bilongi na bino bo balaka pe nanu légalement bo zwaka pe ba papa ya bana na bino bo fanda pe na bango bandaku moko bozwaka pe ba famille na bino bo respectaka yango bozwaka pe o nyonso bino boyaka ko bimisa na ba etando ite oyo do ezalaka lokola batu wana baza mabe basala ki boete mais na ba famille na bino moko eza allez d'abord vous arranger boke bomsa non ba problème na bino et puis vous allez venir pour na Suzy en tout cas Sarah nous allons frapper. Hey, wana à ta famille est donc frappé mais nous allons frapper, on va pas permettre à ce que tout le monde va continuer quand na mabe, va continuer na mabe ya koluka ko saboter mémoire ya Suzy Bantu. Elle était une bonne personne. Azo mérité babuzo ba o ba misusu baza ni na niveau des filles légères baza atana na société à bêtise et ça là bango utile pendant que bazaba inutile. Alors on va pas laisser ces gens là koya ko piétiner na mémoire. Il y a une grande dame lokola Suzy Bantu avec tout le respect na pesa kabatunyo so mokili le maman vous allez m'excuser mais en tout cas il y a un temps il faut que tout le non trop c'est trop baloba mamolo kuta Sarah parce que bango moko bana ba problème sérieux bazo lala nanu na ba kokoso batambola kate babimaka te baza na bana o baza ba papa baza te baza peut-être ye moko pe atikala kozo asoma même ata vélo te même ata nini te mais yo ozo le kana télévision pour na koya ko finga ebembe aussi ekei asala pe problème te peut-être na bo mutu na ebo botikala ozo même une seconde au solana été vérité wana okoye bango parce que ceux qui ngai mutu na ye koye bisayo
yeba que nakoloba totalement parfaitement makambo o mutwana donc asalagite. Merci beaucoup Tadi Ngalapa, merci Nabatunios tout vos occasions et à Rolanda vraiment émission kitoko oyo pona bandeko oyo bozo continuer ko salir image et ndeko Suzy Bantu. Président Elombe va frapper fort. Merci. J'espère que vous allez bien. It is me, Aïda, I 4 mois, c'est plus baby Kenda, Lisa McDoy, $1. Voilà, bon, mon attitude. Maquillée chez Madame Agnon, Madame Agnès Coiffure toujours. Elle dévoilé nos secrets nanga, place beauté nanga et Batama. Voilà, beauté nanga et Batama et pas Madame Agnès. Voilà, Mingi Olobéate, pas trop de commentaires, salon de coiffure. Ils allaient à Webinga so na ngenga boye ilonge pata boye suki kitoko boye ezala kapa Agnès Coiffure. Voilà, make-up basalinga eza mingi pona bandeko biso o azana mariage, azana collation, anniversaire, voilà. Ozana posa ba maquillot te ne longi ne eza étonné. Ne longi zo timata nani nda simbio, voilà. Omona ngande botula ngasala maquillage kitoko basali o wapi ya na sabi mbana Agnès Coiffure. Madame Agnon alambinga parce que grâce à moi c'est pisse nalingaka trop elongi na côté twist. En plus c'est côté pisse ya biloko eza solo. Eza te côté pisse ya biloko misusu boye batie make-up lelo lobe bibi bouton lobe elongo komi solo ka elongi ya ba voisine donc voilà. Na bona za mona likambo pa ba voisin. Bana poto bozoya vacances awa bana poto o bozoya kotala ba famille bozoya ba fête pour nous voir biso c'est pas loin toza musika te juste en face à quelqu'un et après ça pour rater numéro de contact bezawana toza na Nyongwe na Wileri na arrêt major boya na salon Agnès Coiffure mingi osala ba commentaire exact de comment vous so bomoni pesa la tola professionnel ayo le ya marathon c'est que professionnalisme Saratola TV, la chaîne qui assure.